Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre sœur Gladys Mambimbi. Tobondela, totika momo na maboko ya Nzambe tobondeli. Seigneur, tu es na liboso ya trône na yo kopesa yo merci Jésus. Jésus topesi yo merci kokotisa biso na mbula ya sika pe opermettre naleka encore devant peuple na yo mpona koédifie bango na message oyo opesa ngai. Saint-Esprit zala na centre ya nyonso, épargne biso oyo nyonso to eza ya moyini, oyo nyonso ezoconfesse kombo ya Jésus-Christ de Nazareth te, ezala nul sans effet au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, eza Abino, la sœur, la servante de l'Éternel, sœur Gladys Mambimbi. Nye lisu liboso na bino na mbula ya sika oyo Nzambe permettre tokutana. Nzambe apesaki ngai message, apesaki ngai révélation oyo Nzambe apesanga. Ça fait déjà netokoti 2022, ça va faire presque 2 ans que Nzambe apesanga révélation, parce que eza révélation oyo na réussir yango ezalaki le 19 8e mois 2020 nazwaki révélation oyo. Eza révélation oyo ezolobela mpona bameshe mpona dépouillement. Tellement mosala oyo tosala eza nga te moto na mitia nazala servante ya Nzambe, eza Nzambe moto atia nga nazala servante na ye. Jésus Christ te moto adirigeaka ngai soki ayebisi nga oyo fo loba boye yango nde na oya koloba. Eza message nde na bandaki na ebandeli, eza message oyo ezwami lelo te lobi te, ezwama kala. Bato bamitunaka na ya na media nazala jamais na bamaquillage ni bameshe ni babote tosala, me nalobela yango te mpona nga na bando omona lokola Nzambe amemai ngai d'abord na témoignage na nga na continue témoignage ti na page oyo ekolobela bameshe. Mais tellement mosala oyo tozosala eza nde Saint-Esprit, eza Jésus-Christ de Nazareth, ye nde moto azodirige biso, ye nde moto azoconduire ngai na kati ya bilanga na ye, ye nde moto aorientaka ngai na badirectif oyo alingi na minute wana. Aye kolobela ngango le 3 janvier esinga biservante na nga leka lobela mpona bameshe, lobela mpona bameshe, mpona dépouillement ya basi, lobela yango. Bon, na négligeaki toujours. Nzambe aye lisusu kointerpele ngai nalobela yango. Yango naleki liboso na bino peuple na ye mpo na kotransmettre bino message oyo na part ya notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nga nazalaki d'abord nalobaki na témoignage nanga ke nakufela mama, mais de fait mama yango azalaka coiffeuse andokanga suki. À ma grande surprise, mutu moko te apprendre nga kokanga suki nga moko kaka boye. Même bato bazalaka na ye ntango azalaki vivant bazali bamikolo kote na ye bayebaki kokanga basuki te, mais nga ntango nakoli à l'âge de 12 ans comme ça, si je me trompe pas, na 12 ans déjà nakomi kokanga suki. Ona omokanga suki bafamille bakomi koencourage nga, eza vraiment mosalaka ya défunte mama na yo, yango bande kosala bandokanga suki. Vraiment nazalaka vraiment coiffeuse na banda kokanga vraiment bato suki. So nakangi yo suki pasi te, suki kokatana te, modèle oyo olingi na banda koplacer bato batissage tout bameshe na banda osala biloko wana nyonso. Ntango Nzambe akomi kobenga nga na banda comprendre te ezalaki appel na ye, mais tellement ntango na réussir Saint-Esprit na vie na nga na ye nde siko comprendre que oui Nzambe azolobela nga boye. Eloko ya liboso na banda komona ezalaki soki nalali nakangi bameshe na mutu na nga, nakangi bana na nga bameshe, na banda komona bavision makila na mutu na biso ezalaki na makila. Nazomituna yango bavision oyo nazomona mutu makila oyo ezolakisa nini? Nzambe ayebisinga alobi eza bameshe oyo otiaka na mutu. Mokolo moko nazwi bameshe natie na mikangi mpo nga moko na banda komikanga nga depuis 2008 na banda deja kokanga bameshe na mutu na nga moko, kotia batissage na mutu nga moko.
soki pe na chango ondima te ke mutu ngambu na chaki yango ba coiffure pe ya compliqué ya bizarre na bande ko chana mutu muko musu na zwi tissage na tie tissage na mutu na tie tissage mukolongo donc ba détachanga tissage wana na ba 3h du matin parce que soki ka na kangi misu mutu nanga makila likolo mutu nanga soki na kangi ka misu mutu nanga makila mutu nanga makila bona la musi mobali nanga na se pardon longola nga ba tissage akatanga ba tissage na butu to soit to tumbango na comprendre na bi oyo eza message nzamba azolobelanga na tika kotia ba mesh na mutu nanga na ye kotika kotia ba mesh na mutu nanga ezaki na fin 2019 na ye kotika kotia ba mesh na mutu na tiki kotia ba mesh na mutu mais na fin 2019 wana avant na tiki kotia ba mesh na mutu nzamba tindanga na mission na ye otangela peuple de Dieu surtout ba servante en Nzambe en tout cas moi na Nzambe nyonso en général natangeli bino un passage biblique oyo je lis ça au nom de Jésus-Christ na otanga 1 Timothée chapitre 2:9 te boyebi yango déjà 1 Corinthiens chapitre 15:5 boyebi Deutéronome chapitre 22:5 verset 5 boyebi déjà nake na proverbe chapitre 31 verset 30. La grâce est trompeuse. Je lis la parole de Dieu, excusez-moi. La grâce est trompeuse et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Donc, na kenda na mission wana ezaka mission a peut-être nazaka na ba mèche ba pantalon ba biloko nyonso ba pari nyonso Jézabel ba maquillage tout ça là. Na sala kango Nzambe azalaki kati nanga puissamment parce que tant oza bébé spirituel oza na makamso ozo sala ezala vraiment puissant mais oza na ba biloko nyonso tout eza be interdit na miso Nzambe mais Nzambe o permettre ozala ka na ngonano parce que aza Nzambe ayebi ko oza na mwana azobendo pembe na etango bando matisa yo makambo bonzambe na koya en école spirituelle makambo bonzambe jamais ko oza ka na maternelle non makambo bonzambe ka nde to mata ba classe bien aimé dans le Seigneur ka nde makambo bonzambe to mataka obandi maternelle ok na primaire ok na secondaire ok na humanité ok na université non makambo bonzambe eza bongo école Nzambe ba mataka niveau ne ko tika otia ba mesh na mutu ne otika batiko donc na fongole ka parenthèse ya mission wana o nazoloba na kangi parenthèse wana to lobela ka moi un jour par la grâce de Dieu si Dieu me permet ne ko continuer ka makamba ba mesh ne ko tika ba mesh mais tellement nazaka coiffeuse na bande ko coiffer batu toujours ba mesh ba tissage na bande ocha toujours batu na mutu ok bande glorifier ka Nzambe te toye mbangu na passage oyo 1 Jean chapitre 2 verset 15. Aimez point, je lis la parole de Dieu, aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père est point en lui. Tokeli sumbangu na Jacques chapitre 4 verset 4. Adultère que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est amitié contre Dieu? Celui donc qui veut être ami du monde sera ennemi de Dieu. Amen. Wana te muna lobiango Bible nde muté lobiango. Tokepe lisumbangu na Michée chapitre 6 verset 8. On t'a fait connaître, ô l'homme, ce qui est bien et ce que l'Éternel demande de toi. C'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. Tu marches humblement avec ton Dieu. Mutu azana bonzambe katine akoyi kolinga ba biloko wana nyonso tupe ba mesh ba tissage ko tambola na orgueil biloko wana etiaka orgueil na nzoto enga moko na yebi azalaka kosala ba biloko wana na ye kolisuwa ba mesh na tiki na bande toujours ko continuer ko kanga batuka ba mesh tellement Nzambe aza Nzambe un jour alinga ete nazala toujours na kati na kufa na makambo wana
Donc soki ozotia ba mèche na mutu na yo te oza pe na droit ya kokanga pe mutu ba mèche te ni batissage wana nyonso eloko eza mabe mpona okoki kotiango baninga te ngai na bandeki kokanga bato kaka suki na ignorance eyo koma mokolo mo nzambe tellement aza nzambe ezalaka na sere moko ainterpela ngai Gladys yo tiki kotia ba mèche na mutu na yo mais koma ozotiango kaka bato ngai na bi naoluka kaka mbongo tina osala ni eza mosala na ngai nasala ke ezoglorifie nzambe te nzambe tellement aza nzambe ayeki kopesa nga révélation namoni nazalaki na kati ya ndako moko nazokanga mutu bameshe ntango nazokanga mutu bameshe namoni ange moko aye mazalaki lokwa azalaki na kitambala donc ayaki mwasi namoni mama moko aye abengi nga nabimi na ndako wana ntango nabimi na ndako wana nazalaki aye abenga biyaka na pusani pembeni na ye alongoli kitambala azalaki nango na mutu alobi tala mutu na nga natali mutu na ye namoni kaka basuki kaka ya simple kaka oyo ya bamaboko ya barabe wana tokangaka wana namoni oka na mutu ya mama na bomoni suki oyo esengeli mwana nzambe azala nango na mutu na ye eza suki oyo mais oyo ozotia bato na mutu ezoglorifie nkombo ya nzambe na biso te alobi bon abiyaka na landi tozali lokwa na kati ya lupango abimisinga na kati ya lupango wana abimisinga na nzela ntango abimisinga na nzela parce que internet eza ngonga mais bato baza na l'œil spirituel baza na écoute spirituelle et l'œil spirituel ba comprendre vision oyo nazoloba ntango abimisinga na nzela nake kokuta namoni ye adisparaître nga natikali na nzela nga moko na nzela natali liboso na nga mutu te nsima na nga namoni mutu moko neti alingaka leka akotini na nzela ni donc natikali nga moko nabandi kotambola na nzela ntango nabandi kotambola na nzela bien aimé dans le Seigneur bolanda vision oyo bien bolanda révélation oyo vision oyo nzambe apesa ye ngai eza vision ya depuis le 19 8e mois 2020 nabandi kokende ntango nabandi kokende natala liboso na nga ngambu na ngai ya gauche cimetière bolanda nga malamu liboso na nga matiti à côté na nga nzela pe ezalaki te droite na nga pe nzela ezalaki te sikoyo liboso na nga ntango nazo fixe nazo mpo nsima na nga nzambe apermete nga lisusu te ke nabalusa misu na nsima natala makambo na nsima donc ekotani ezoloba ebele donc ntango deja renonsa deja mabe moko oza lisusu na droit ya erreur te ya kozongela yango route ya bonzambe ezala pe aller sans retour so okota kati ya bonzambe tikala na Jésus Christ de Nazareth continue na ye donc yango wana na vision nazalaki na permission te ya kotala na nsima makambo nini ebandeki koleka na localize kaka liboso na fixe ka regard na nga liboso ntango natali liboso namoni omoni ebo ezalaka basoda batele baobatama ndeti guerre baozela bayini oyo baza na nsima siko oyo bakoya nzela liboso na bango mpo baconforte guerre ndenge kaka tomonana na bafilme mpe ndenge na vision makambo bonzambe mpe makambo yango ezalaka namoni basoda yango bongo me babatami na sala matiti na spandi na nga cimetière ntango na nzambe biso nga bitala kote wana ntango natali gauche na nga kote ezali cimetière namoni mwana mwasi bolanda nga bien aimé dans le Seigneur na mèche na mutu namoni sikoyo bandoki bazobima donc bavampire bazobima na kati ya bacimetière na bango baokende kosise mwana mwasi wana makila bazomele makila na mutu bazomele makila na kingo bazomele makila natuni nzambe makambo ozolakisa ngai oyo nani naoki vo elobi na nga mpo ange oyo nzambe autilisaka abimisa nga na mosala ya kokanga bato bameshe na salon de coiffure déjà adisparataki natuni vo elobi na nga elobi omoni bameshe oyo botiaka na mutu eza biloko eza basuki ya bato bakufa eza esprit ya kufa yango wana obandeki komona chaque fois banda otiango makila obandeki komona makila na mutu na yo aexplike nga bon siko ntango natali kote oyo bamonstre babimi na cimetière bazolanda mwa mwasi wana bazomele makila basangeli azalaki na bameshe liboso na nga basoda nakokima wapi natala ka boye ntango kaka nzambe alobi na nga nakoki voi nzambe elobi na nga ka bongo natala kote droite na nga nzambe apanzi nzela ndenge nzambe apanzaka nzela ntango abana ya Israel nzela mbala moko efungwameli nga na bandi komata bescalier na mati premier niveau na mati deuxième na matiti na
na troisième na mati ntango na mati bongo na yoki siko nde basoda na siko bazofronte bato bazalaki na nsima na nga bazobeta bango masasi nga na mati ti likolo bana classe bazolanda nga nzambe biso na bomoni mosala oza nango ya koenseigner peuple na ngai barévélation oyo nga namonisi yo barévélation nga nazomonisa yo eza mpona yo moko te eza na ntango ekokoka okoloba ngo na monde entier makambo yango bomoni nga lelo bien aimé dans le Seigneur naye kobetela bino sete likambo bameshe bamaquillage batissage toye kokende na 1 Corinthiens chapitre 10 verset 14 eza nango kaka moke je lis la parole de Dieu. C'est pourquoi bien aimé fuyez l'idolâtre bozala ba idolâtre te bomoni baapôtre babengaki bango bachrétien po comportement na bango ezalaki différent na bato bazalaki bachrétien te jamais okokozala mwana nzambe babiloko nyonso twa jezabeliste nyonso tu na nzoto maquillage yo pantalon yo batalon yo bamaquillage bameshe batissage olemba te to se repentir nga deja nzambe abimisa nga na makambo wana bino mpe bobima eza kutu na babieneme mosusu bozana deja nzambe apesa bino mpe bamessage oyo me bolinga te koaccepte yango boyokela nzambe bose repentir bameshe babiloko nyonso kotikala nango ana se ya moi eza na bamisusu kutu meme bamibali na bango moko mpe bapekisaka bango angoka tika bino kaka kotia babote one mobali nanga bandoloba yango oyo olingi kaka bamaquillage boye banini boye onalingaka ozalaka no naturel ozalaka kitoko bien aimé dans le Seigneur to se repentir tozoleka mpona basentiment na biso te tozoleka paske nzambe nde alobi nga nasali part na nga Saint-Esprit asunga bino baoyo bazokoka te nzambe ya lola oyo azomona ngo keza mabe asunga bino botika napesi peuple nyonso tu ya nzambe ba bonne année ba nouvelle année oyo eza malamu mpona biso. La Bible nous dit, cherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Tobandaki na alpha, tosuki na oméga. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.